naza gigolote naza gigolote naza gigolote naza gigolote. Blanche golote, blanche, basta. Eza ngai, eza blanche te. Moi makasi boye, oluti nini? Eza na makila babetinga masasi. Oza na makila te. Eza nde faux cauchemar. Omoni nini? Namoni blanche alandi ngai nazosenga bapardon kasi aboyi alobi nalekisa ye tan akotika ngai te abetinga masasi abetinga dok ti sikoyo ozoyoka pasi yango ntango ozotuna nga nalobi naza na makila ezobima ngai awa. Makambo eza makambo molimo yebisa yango mokambi. Eza makambo ya sirie. Makambo yo ifo yebisa yango mokambi. Eza makambo akoyebisa, eza makambo molimo te. Oyo eza makambo molimo te. Eza nango ndoto kaka kamba bakambi te. Oyo eza nango simple ndoto kaka. Makambo molimo ifo mokambi yeba makambo oyo eza nango ndoto normal ekoleka nango eza kaka ndoto na loti eza nango problème te. Manevo nasukola nano. Ok, ça va. Makambo molimo oyo eza molimo. Pasta. Ozo omela te. Maya moto awa na Paris ba facture yaka. Dis s'il te plaît. Te pasa eza bongo te. Consommation. Oh baba banga facture ya chimbunda wa te. Déjà ni tozobima. Oh nalobi tozobima te. Eza nde maya moto. Omelaka bongo te. Ah toi na Londres te quand même. Awa toza na Paris. Maya moto France. Maya moto facture chimbundu. Bima na yo. Zala calme. Azo comprendre te ba facture ba kutinda na palais mais tala ndenge siko azo sama sona avant di kuna akosokola à 1 heure du temps awa toza na France pasta mais on moto goût manevo azala nano calme kuna. tala kaka maya moto na palais awa ici Paris nde lola Bonico oh toi na Londres te quand même pasta oh di oh zala calme moto nanga zala calme.
Ah, Nzambe. Bambila nga penza balinga babwila nga. Bapanama oyo. Soki penza omoni jo avandi na baba oyo. Noko akweli makambo. Lelo nga mo penza na vivre ngo poso babwila nga benenga na suka wapi. Ah, mawatro. Je voulais comparer aussi pour terminer avec le Premier ministre qui lui, alors ça nous a surpris, mais est parfois dans des registres malins totalement... Sur les semences non modifiées, je vous promets que je vais vous répondre, mais pas comme ça, pas ce soir. Mais voilà, je sais que c'est un vrai sujet, je n'ignore pas que c'est vraiment technique pour vous les donner comme ça de chic. Ce que je vous propose, c'est soit vous me donnez votre adresse et votre nom, en tout bien, tout honneur, hein, et je vous réponds, soit ça passe par monsieur le maire, si vous préférez qu'on garde nos distances, une réponse argumentée, mais je n'ai pas la réponse à tout. Voilà, il n'a pas la réponse, hein, mais ça n'empêche pas de prendre la parole et puis de créer de l'empathie peut-être. Que pensez-vous de cette stratégie? Parce qu'on a presque l'impression que c'est une stratégie de communication. Nayoka nanu na moni Blanche atikelaki nga message. Bamomi à poto. Ouais. Ouais. Yes. 1000 balles penza. Bamomi na biso ya poto. Et petit toi azolukana comme à Norvège, il y a outil déjà on a Paris, to passé tant kitoko. Azolukana comme à Norvège, donc sikoyo nga pedo kité kayute. Bato bamona nga ba propre boye bayebi kaka naza na doki bakayu. Mais c'est comme ça. Musical, il faut toujours s'apologie et vendre. Na évité, wana il faut tchala, il faut tindala, bon, biso ba musica na to vivaka, na ba petit momi, hein. Ce qui a tchala na ye 1000 € déjà, c'est bon. Na koko ya na Norvège, sans problème. Mais il faut na solango na manœuvrer, na sola manœuvrer, wana penza mastananga wa yambinga, tozo vandane déjà 1 an. Déjà na poto ezalaka te, mais asala yango, il faut na sola na ye masolo oyo. Ba petit momi mosusu Blanche, ma belle Blanche, vraiment. Mais oza ba risque nini azolukelanga na comme à Norvège. Wana penza 1000 balles, il faut quoi ça vraiment 1000 balles. Ce qui 1000 balles et quoi na kokende na Norvège, pas de problème. Oh, à là. Oh, Norvège ango, makama Norvège ezanini. Aucun de Norvège que sani. Oh. Boni maneve. Bien kayo. Ezanini makama Norvège na joko Norvège que sani. Amakama moli ni oza dokité, donc ezate, aucun Norvège que sani. Tunangai petit momi wana Blanche tozalaki na ye awa tellement na sepelisa qui est fort. Alors dit non, faut sikoyo ba suite salama na Norvège. Yango tala kaka makambo na zolo ba awa po atiki message. Ngai dokete boulot pe ezate donc 1000 balles ceux qui atindine 1000 balles. Calme. Na okendanga sans problème. Ozomona te que ba makambo li osala wana eza normal te. Demandez parce que momi nangola o koto tiki na Londres o vandi na ye na Afrique du Sud to kolobate
sikoyo kaka pona 1000 euros. Alors petit toi na bengio ata so bovande na depuis kala. Est-ce que ozomona teke obima jigolo pona 1000 euros? Jigolo hein? Obima jigolo? Ah mapoto. Nga jigolo. Oh. Te manœuvrer. Ah, yo zo comprendre te. Yo za mutunanga. Petite wana donc ndenga zawana yende na mama oyo. Timbi makambu po côté bala a liberaka. Naza jigolo te. Mais eza kaka ba circonstance yo yebi kaka tina biso ya poto ba momiango ya poto donc bazande moko te na ba mère na biso ya kala. Ozomona. Mais ozomona te que il faut réfléchir bien, il faut raisonner bien. Déjà na ba Norvège wana lingo kende. Eza na l'Union européenne te. Déjà na poto déjà mbila na yebi te. Oza kutu ndingo za wana donc oza na te. Il faut réfléchir bien. Ata soki bovanda kene depuis kala. Makambo oyo zoloba oyo. Est-ce que obosani ndoto olotaka? Tango na lamusaka yo. Est-ce que aussi okendaki komona mokambi? Mais ouais wana manœuvrer. Wana eza na kaka bandoto mon cher. Eza na kaka bandoto yakene kaka nango eza na kaka bandoto. O eza mikili omoni biso toza ba muzikana. Yango omoni ke no ba petit momi ya poto balelaka propriété, moi bogar, moi ba rouge, moi crayon, au tien au décoré corps elongi. Au décoré elongi omoni ba petit momi côté na poto balelaka et puis basimbaka bien. Ba mère poto basimbaka bien. Donc wana za lango bandoto ya pamba na kokoma na koko Norvège za poto za mikili. Na kokoma côté wana kutu komitu isamate mon cher. Komitu isamate. Yango moni kolanda bandoto wana te za na kaka simple ndoto. Na kokoma kitoko makambo eza na bien. Bon, de toutes les façons ngana sida émission ngana utina ngakayu naza déjà fatigué mazoke na kotana se reposer oh nasina solo déjà na fatigué déjà na kena ngana pema na utikayu bon to solo déjà wana yo moko yebi kaka. Ozomona na eza mairie na biso. Pona kozwa bisi awa okenda kwa ozwi droite. Mairie na bino yangoyo. Yangoyo. Oui, ozomona na eza mairie na biso. Mairie na biso ya Paris yango wana. Soko lingozwa bis OK bon. OK bon. Okatisi droite. Ba France ozomona oyo ngavie no shikito. Nazwa 3 ordres de quitter na mboka oyo France. Tozomona na lakisi yo mairie yango wana. Nazwi la ba droit de quitter na mairie ozomona wana. Mais toujours tozali na banka maele. Na vanda o ati lelo ndo mo makambo mo pesi boy. Ah, 3 ordres de quitter le territoire. Oui, toi ya kolandana. Na tango sa koza ni atanga lisusu inane nazali banda France. France. Mais nga nazali na banka mbamba na bimate. Na vanda yikaka. Obike mon vieux retrouvaille on a les liens fort. Oui, parce que tala kaka depuis bakini donc tilele mais makambo lobe touchenga. Po biso kuna en Angleterre ndenge nazalaki na Angleterre pepele chaque semaine mango ele kaka chaque semaine
tala kaka bamomi yango circonstance momi mpasi elani mabe te mais bassistante sociale mboka oyo eza kodiabolize basi yango soki ozwi vraiment mwasi mpenza ya bien oza vraiment tranquille vie ebongo eza bongo ndongo olobi soki ozwi mwasi ya bien oza gate na mboka donc makambo omoni kuna yango mpe kaka mpe na France ezalaka mais na France sikoyo mwa kimia ezalaka par rapport au bio bomona en Angleterre te mais ndongo ozoloba eza kaka bon makambo eza ebele mais tokoma na pale tokosolela problème eza te tokepale comme ça todéveloppe toyebaka ya masolango ndenge tokosala kwa
nasola na mon vieux, mon pire vieux de longue date, mon vieux Chiquito, tout à la marambango. Pour la monnaie, ma neveu déjà, ma sananga ndenga lobela kiango. Ah, mawa trop bapoto ango. Moto amona kaka boye aso comprendre te o derrière basi gigolo te. Ba circonstance à la vie olinga mwasi oyo yozo mona ke bosala nzela mais yazo mema kaka na cadre ke azo lokola eloko ne ya kosakanela ba misu basala ba choix ya bien mais ba choix oyo ngai oyo omona mome omona kaka oyo bende doki mais o kezande makambo ya réalité mais ma belle blanche lokola ovantisa masolo atindaka bala wana natambola Norvège natambola nano motu pe pema po lelo awa nazalaki deja paya mon ami manevre ba un an déjà nakutana na movia na nga Chiquito awa ba 3 jours déjà yango il faut na développer na idée yango totala ndenge nini mais il faut na koya kaka Norvège quel que soit quand des athées donc ezate na kokoya kaka na yebike kola kosunga na kokoma bien na mwana movia Chiquito na cuisine lokola sa makusa mikili vipasi mobala bien pasungaka mwasi na ye mikili vipasi soki nayebaka kolamba te nde mawa tro ndenge mare aza na voyage soki nayebaka kolamba te nde mawa tro biloko nyonso mare atikaki na congélateur mpe esi evide soki nayebaka kolamba te nde mawa tro biloko mare atikaki na congélateur. Donc, lelo biso moko tokolia loboko na biso moko. Ouais, lelo donc passe nga mo na zolambo. Ah, nga mo na zolambo. Ah, mère na biso diamant noir, sikoya koya kamboy. Ah, ici na vidéo na ngape olamba. Mère na kanisa akoya basemeli ope kosila te. Ndenge nini masolo ya petit momi wana Norvège oyebisenga. Ah, petit momi wana za danse oyebi ke alingi kaka nakoma kuna nde nayebisaki yo me basta na ngai wana oyo navandaka sheye wana oui manevre yazomona ngo kaka no ozala doki te ndenge nini no ozomona te ozobima jigolo momi etu neto dépendre na momi nayebi te nga na kosala ndenge nini yo moni ndenge nini non mais eza question ya kijigolo te soki boyokani bien na petit momi okende na yo okende na yo donc eza un problème te eza makambo ya bolingo soki omoni ke momiango azovandisa makambo yango vraiment sérieux aza penza na posa penza bozala okokende na yo soki eza makambo ya doki okobenda doki ya misa wana okei ozongisili ye plan na ye po eza makambo ya vie comprendre eza makambo ya vie na yo soki vraiment yo moko ozomema makambo yango sérieux ke nake vraiment nasala vie na petit momiana tokende liboso okokende na yo problème eza te mpo nga conseil na kopesa poza na nzela moko bien. Ah, Chiquito oyebi ke il fallait kaka yo oui master na manezo asola bien te donc yo azotalisa o non kambo bado omoni nsima mwasi jigolo etu omoni biso bamuzika na nde kaka yo oyebi tozalaka na baleyo baperiode wana ozosimba babilamba banini baperiode wana donc ezalaka bien mais lelo oyo bato bakomprenaka mal bamona kaka jigolo nsima ya basi eza nde bacirconstance nde motu ezosala bongo mais lokolo opesi vraiment ide oyo encourage nga nayebi ke nakokwela Norvège masolo eza bien ekovanda. Ouais c'est bien mais ndenge kala ndenge ozali koya kozwa bilamba mpona bandule banini na miki eza su bongo te ndenge ozokende travailler mpo ozala bien donc makambo ya bilamba banini donc ekoma likonda donc na miki il faut doser tala banini nakoma moto ya bakilote quoi Vieux Chiquito kaka bosa na mamba bilamba banini popo eza bien mais mayele kaka
kayu mingi kaka. Mingi kayu. Mais donc ezate ngande donc ezate. Au moins on s'appelle mon vieux. Donc problème ezate. Tanga ndingo iba sisemo. Ozangi na Londres awa ozako betat. Est-ce que ozangi na doc? Yango ana olobi. Donc ya master wana man kaka. Non, donc ya manœuvre. Là tout ce que le kina compte yemo ndi mtazale ko damango. Oh non bakati nga ba facture. Oh bakati boye un temps on travailler sans la. Voilà. Comme le menu akuna et puis tout le PC va à Paris. Voilà donc ya manœuvre. Donc à manœuvre te. Voilà à Londres. Ah, OK. Ya master à Londres. OK. Ah non. C'est pas bon ça qui bien te. Kolozali wapi yolakaki ngayo kosala yolakaki ngayo okotika ngai te na bele ni yokolo na ngai Yesu amuyalola ngai nakobanga te mosikoli nanga yazali ya kolobelanga yazali na bomoye yazali na bomoye Yesu yazali na bomoye adoration pe makambo eza pasi balingi kaka bangu asuma kaka babengi yango louange ngu asuma nzambe mo pamona makambo bon tika tosalela bango yango me bakovivre ngo kaka les jours wana et tout. tosali nobina nzambe na ngai nazo préparer concert ndenge moninga boye na église nazali vraiment na besoin tosolola yango mokolo wana nayebisaki tokutana tovanda tosolola occasion mpe yango tovanda na tosolola mpenza na oh sœur na ngai mangoko to yango boye te vraiment yango makambo nini oyoka yo eza ndenge ministère nayoki bakomi kobenga kutu na gigolo yango vraiment nazalaki na posa tovanda tokutana tosolola ndenge nkola nayebisaki yo tomonana tovanda tosolola mpenza bien bandi ndenge niti ekoma ti boye okoma na kombo ya gigolo vraiment ah sœur na ngai la mama tala kaka yo yebi depuis baseri wana ngana muzikana ti bozoya kotala barépétition na formule chaka na baemelia ce qui est vrai en tout cas nayebi te soki mokili ekobenga ngai gigolo ngai eza muzikana biso bamuzikana tovivra oyo ezali na nsima bapeti momi tovivraka oyo ezali na nsima bapeti momi mais eza fete na ngai te eza bacirconstance yango yo kolinga mwasi opesi motema bosala vie mais yo azomona kaka neti ozolinga obende kanda mosusu omona baattitude moko bizarre respect eza te ke politesse ozomona surtout baassistante sociale sikoyo ndenge nini nakosala lisusu confiance na basi te ataki mozika nango papa yo ndoza mobali okolinga otia vino serie oluki obali mwasi moko abi basi baza na bango ebele we mare na ngai la mama oza na kude kasi la belle blanche azali na Norvège abengaki ngai donc ndenge kaka nazolongwa awa lelo nakokende mbala moko nakangi master nanga manevre depuis natamboli ezalaki ya Londres kuna makambo bongi te oye na France siko na France ekomi susu na Norvège kuna musika susu blanche siko na blanche me osimba mais sikoyo soki masolo moto avandisa masolo te parce que mama nde moto asimbaka foyer asimbaka mobali
ata mobali yango aza mobulu ndenge nini aza gigolo ndenge nini soki mwasi alobi avandisa ye akovandisa sikoyo nga na kosala ndenge nini mais la belle blanche azosolola bien la mama yo oza sere na ngai ya kati ya chabwala ya onu britannique bana mambo bayebi donc nakomona manevre ti ndenge tozokabwana ndabengaki ngai malobaki akokwesa lar donc yango nalobaki soki atie kaka numero na ye donc eza te na kotambola pepere ye nde moto avandisa makambo lobi omona vraiment Palestine ok makambo evandi soki aza bien blanche wana alors bovandisa makambo otei na ndako boyokana mpo bo avance boye te vi oyo ozomene na poto boye eza vi ya mwana mobali te lobi mwasi awa na Londres ekomi na France ekomi susu na Norvège est-ce que mwasi ya Norvège nde boko est-ce que mbongo ante yango nde eza vi te eza vi ya mwana mobali te okomi ti na kombo ya gigolo il faut faire l'effort olongola kombo wana vraiment mais eza ngai te la mama eza oyo ezali mokili ekomponaka te balingaka kokondane sanke bayeba ngai naza na doki te naza na kayu te sikoyo nakovivre koma nakosala ndenge nini mais blanche naza koasire yo sere na nga tika mokili ebenga oyo nzambe alobi yango nde nga nazali enoke oyo mokili elobi blanche ndenge aza wana donc aza prête tovandisa masolo ngai nazokende Norvège voyage ya costaud voyage ekuba tinde nazonga kote oyo oyoka kaka suite ke masolo eza carré kote wana komitumisa te en tout cas nga vraiment eloko nalingaki tokutana tosolola mpona yebisa yo vi oyo ozomene yango wana te ya kolanda basi bapesa yo mbongo ya kochange basi kochange bamboka olingi kosala te na nsima bato vi ya poto eza bongo te change soki mokili eloba bongo alors change langage ya bato luka mosala s'engage na blanche bovanda bosala vi wana ekozala malamu te omoni la mama yo eloko ozokomprendre te parce que baperiode wana oyebaka oyo ezali blanche te aza mpenza peti momi ya mayoto na ntango ya mayoto mpenza ndenge omoni ye wana mais ye mpe ndenge atambolaki amoni ke non arekipere ezali jo na ye mais andimi mpenza kovandisa masolo okosepela vraiment okosepela oyoka sango ya bien naza na nga gigolo te oyo mokili ezoloba nga naza star naza muzikana naliaka lisango yango te oyo bango bazoloba parceke bayebi ke mbuma oyo etela yango nde babambaka libanga naza muzikana naza star naza renome tala kaka pasta loboya ebi kombo ya loboya etambola deja kolanda bambongo wana eza solution te lobi okoloba susere na ke sikoyo swisi susu kolanda nini 3000 est-ce que ozomona via na ba 3000 omwina mbongo yango te bongo eza malamu te tia vi au sérieux vi ya mwana mobali ezalaka bongo te oza jig bakomi kobenga yo bongo eza malamu te change vi mwana mobali la mama en tout cas vanda na yo acerte la mama oyebi ke soki vraiment nazalaka président de la république olingi kozala mpenza ministre mpenza ya éducation te nga alingi ndo change ministre mpenza ya éducation na valide yo la mama zala calme surtout grand frère na yo Shikito Mokuba Shikito Mokuba na Facebook akoma Shiko Mosheni Shikito donc abandaka kosimba ba forme mais nauta kozala na ekala mingi te ye papesa ninga kaka ba conseil oyo ozopesa ndenge ozotuna wana alukaki ayeba pe apesa nga ba conseil mais okosepela na valide acerta la mama acerta donc eza ba même conseil oyo mon vieux Shikito apesaki ngai donc nabetaki 3 jours kuna apesaki ngai ba conseil ya bien mon vieux Shikito donc namoni eza lokolo ya famille soki mpenza nazalaka président de la république ministre ya éducation mpenza ya éducation international carré mais zala calme blanche azali ya chabwala oyebi kaka nde mala kosa azalaka koloba na mutu na ye wana bato na ngai na mutu na ye Wankovia donc masolo eza carré en tout cas merci à trop la mama yo eza mpenza sere en chabwala mingi akoloba eza te mais nakuti bof te boni ye kasi
bufa za biaki musala okande toloba makama musala foka kosala yili ka kolata skoti kolata eza solution te mosa omona ba okantoza na mbongo pesa no defa wana zala calme nazokende norva Blanche akosimba masolo ntango nakoya calme mais yo oyebi ke kozwa mwasi lokola yo la mama eza ngolu ce n'est pas donné à tout le monde hein? Yango moni ve penza sepelaka penza donc mwasi oyo penza koka qualité nyonso vraiment d'une femme noire, femme africaine hein? Donc eza eloko moko eza donné à tout le monde te yango moni biso ba oyo nano tozwi vraiment ngolu wana te ya choix ya malamu lokola bino boye bala mama vraiment merci à trop na conseil au pesi ngai nayebi ke na kodecevoir mokili te parce que mokili na moment oyo bazotala ngai tala kaka pasta luboya na mokili na moment oyo bazolinga bagete penza ndenge nini quelque soit bakombo ya bajigolo bakobosana yango pibunya ya nzambe kopesa mwasi akimia nde mozoluka en plus oyembelaka mpe nzambe ta vie au sérieux c'est ça ekosimba même bakambi bakosepela ekosimba bokosepela en tout cas merci à trop oyo nga na ngai nebiso kaka yango wana bon nakezolo na eloko omela la mama acerta baconseil ezalaka nango mais oyo penza ebukinga penza sikoyo nde naokende Norvège boye nasala kaka faux pas quelle déception na la mama quelle déception na mokili maneve baye déjà kozwa ngai namoni déjà que voiture ezozelo déjà kuna na oyo nyonso tu nasi nasolaki na yo osali déjà sa na yo bon oza mwana mobali donc na mingi ya koloba te donc voilà quoi maneve merci beaucoup nayebi koza vraiment moto na nga tala kaka batango nyonso baina nde tovandi ekosimba okosepela ça va eza choix na yo voyage malamu kitoko tokobenganaka soko miti à suivre ok merci ma belle Blanche, wow, nalie kitoko. En tout cas, ozala le boko a kitoko, hein. Encore na lien local. Oyebi ke mboko e Norvège, batonga, oyo penza ba poto a solo. Na mona se reposer na moment moke, olandanga na chambre na mbeto, na zawana. Merci beaucoup. À tout à l'heure, chérie. Mon amour, à tout à l'heure. Asta! oyebi oza mwana mabe osali erreur ya kozongelanga pardon Blanche eza bacirconstance ndenge natambelaki olekisanga ata tomelana makila oui nalekisa yo ntango yango nalingaki nazongela yo nazosambisa yo sikoyo jigolo naza jigolo te pardon mokili mobimba bakomona yo ndenge ozokata pema pardon Blanche nazopiblie liwa na yo na internet oza jigolo nazokoma yo sikoyo oyebi ke oza mwana mabe
sikila nenda yanga nanga bana leba mwana nzambe kuri musoko mwabakai musoko mudulu natuka bapandashira basobashi bakenga matonda sala mitonda zambe mudulu yanga bana leba pandashira wai kamabanda oi chirumbaye yanga nanga bana leba nzambe tuluka kumunda moyo wai tuluka kumunda mwanji tsamba chabana beba usamba bantu beba usamba chisamba cheba bali sala mitonda bali nyanda mitonda ndiba kasokoma kwanganye natutulele kuli wewa pandashira wewa nzambe wa mudulu kangira kama bana beba kangira kisamba cheba nanga nanga bana neba nanga bana neba zambe munjuma mwimba mumitengelelo mumisambo mukuimba wachende katsanga mudulu wabile bile babanzele babanzando tuluka kumoko kwa mudulu tuluka kusamba kisamba cheba tuluka kuweza nyanda zambe Yesu chamba nanga nanga bana neba zambe nanga bana neba wamisumba bantu chisamba chaba chosombalelo nibalo batona zambe heboronya wazuku muri tunga bantu nyabashibanga na zambe beda bachulanga na twela belanga na pwazo babogana muri bakwishwa dibi na mudolo zambe tokanye mukwawo wachendelela zambe mudolo wabansantu babanjero babansantu tuluka kulelo zambe lenza kumyanda Yesu belela kamaganda belela Yesu yo chamaganda wamisumba chamaganda Yesu yo chamaganda nakobenga nani musoto nakadika munakwe bisabino